Merci mingi, Mama Rosalie, mpona kopesa ngai maloba. Bandeko babolingo, ntango toyebisaka bino ete bato oyo bazali kosala lutte mpo na Congo te, mais bazali kolinga kose faire remarquer na mokili, mpo ete bamosusu baza na besoin basala bakombo, mpe bamosusu baza na besoin ete bamakambo na bango ya mikanda awa na Poto ezwa mwa poids, mpo ete mikanda na Poto ekomi pasi. Bandeko babolingo, ezali kokamwisa. Lelo Roger Bongos azali koyeba ete akoki kotravailler na moto lokola Yuyu Muntu te, mpo ete Yuyu Muntu azali mokuse, to ndenge tolobaka na lingala de mokuse. Yango wana tozali kotuna ete ndenge nini Roger Bongos, ntango abandaka kosala na Yuyu esika moko, babandaki kokende bamanifestation mpe kofilmer ye, azalaki komona taille ya Yuyu te. Kaka lelo nde asutuki mpo nayeba ete Yuyu azali mokuse. Kokamwa, bandeko. Révélation mosusu ekamwisi lelo kaka Roger Bongos, oyo moto abundaki, oyo asalaki lutte ensemble na Yuyu Muntu. Ekamwisi biso, bandeko. Ntango ba Roger Bongos azali kosolola na bato ya ekipe ya Wenge Maison Mère kaka na Paris, après moto moko aye kosoulever ndenge nini Yuyu azalaki koloba ete bamusicien oyo, badanseuse oyo bazalaki kobina nu, ezalaki badanseuse ya Werason. Bandeko, likambo ya kokamwa, Roger Bongos kaka na monoko na ye alobi ebongo ye Yuyu azoloba kaka makambo ya badanseuse, badanseuse. Ebongo ye moko, bafoto atiaka na Facebook, amonaka yango te ke azalaka demi-nu? Oyo ezali lutte moko ya confusion, bandeko. Oyo ezali lutte ya confusion. Yango na tozoyebisa bino, ndeko mwasi, ndeko mobali, soki omoni ete ozali na makoki na yo, au lieu ya kokɔta na kati ya distraction ya bato oyo. Mboka na biso, bakonzi na biso ya mboka lelo bazali koyeba ke mboka na biso ifo etongwama. Soki ozali na mayele, kende na Congo, sala baaffaire na yo, au lieu ya kozala distrait na kati na makambo. Tala kutu bato yango, bango na bango, ndenge bazali kondongwana awa. Nani yango andimaki ete Roger Bongos akobwakisa Yuyu Muntu? Yuyu Muntu akomaki même lolendo ndenge ya kosakana te. Depuis Roger Bongos abandaki kofilmer ye na magnétoscope na ye, Yuyu Muntu amoni mpenza ke on dirait bacongolais nyonso bakomi na se na ye. Yuyu akomi même kotala bato na misu moko ya lolendo, alors ke moto mpe akoki kokende ye na magasin, asombi magnétoscope, babandi kofilmer ye mpe batie yango na bafacebook, mokili eyebi ye. Mais Yuyu amonaki neti amemi poto na mapeka, akomi lolendo. Lelo ndenge tozali koloba ete Roger Bongos abwakisi ye, mpe Roger Bongos azali kotika ye kotanda ye masolo nyonso ndenge azali kobeta mpo na Yuyu Muntu. Kokamwa, bandeko. Lelo alobi ete Yuyu Muntu azali moto oyo akoki kosala na ye te. Aza koloba ete petite wana, elle parle trop. Lelo Roger Bongos oyebi ete Yuyu alobaka mingi. Ebongo ntango abandaki kozala liboso ya kamera na yo, ntango abandaki kolobaloba, odécouvraki nanu te ke Yuyu Mutu alobaka mingi? Et puis oza kokamwa ete ndenge nini abendaka likaya. Bacomédien, bato baza bacomédien, bandeko, baza bacomédien. Kokamwa, bandeko ba bolingo. Ata Roger Bongosu wana azalaka na ye fonctionnaire na hôtel de ville na Kinshasa. Roger Bongos azalaka fonctionnaire, asali na hôtel de ville na moment ya gouvernement, ntango ezalaki na système ya 1 plus 4. Roger Bongos azalaki kosala na hôtel de ville. Esalisali ye na hôtel de ville. Après avoir kosala kuna, ayi avanda na ye te, soki ngungi nini eswaki ye, ake apesi candidature mpo abima, azala na nini ya akota na kati ya banini ya badéputé. Bandeko, apesi candidature. Ntango baélection eye kobima, to baresultat ya baélection eye kobima, bandeko, 4 à l'air, abima te na pourcentage moko te. Esali ye somo, andimaki te. Balobi somo wana ndenge esalaki, akangi mwa liboke na ye bilamba butu butu, azwi bwatu, donc bapirogue wana, akatisi na ndenge ya nini ya fleuve Congo. Fleuve Congo, ale akei ti na Congo Brazzaville, ale esika akende kozwela avion na ye. Kokamwa, lelo aye awa o journaliste. Bandeko, akomi mpe journaliste awa. Bandeko, Roger Bongosa, donc mbala na ye liboso andimaka teke akosimba caméra na vie. Caméra wana, mwa magnétoscope wana, ndenge asimbaka yango ye moko kaka, afilmaka ye moko mpe kaka, alobaka, kopose baquestion ye moko, bamakambo nyonso te. Il faut basunga ndeko Roger Bongoso, il faut basunga ye, parce que mosala ya kijournalisme esengaka mpe oengage ata deux personnes. Moto mosusu aza kosimbela yo mwa magnétoscope wana mpona kofilme, yo oza koloba, mais yo moko mosimbi, yo moko oza kopose baquestion, bamakambo nyonso. Tala ndenge mokolo wana bagarde ya mama Olive Lembe balingaki bamelisa yo minu na Gare du Nord. Heureusement mpe ozalaki ekenge na magnétoscope na yo wana, ndenge balobi akangaki yango. Bandeko, mpo obenda yango pasi. Yango wana tozali koloba ete, bandeko babolingo, bato oyo bazali koloba ete baza kobunda mpo na Congo, ce sont des comédiens. Roger Bongosi ye moko alobi yango malamu, alobi ete mais ye Yuyu azali koloba kaka ke Werason azali kobinisa badanseuse mitakala, aza mpe na bapreuve te. Alors ye moko aza komona bafoto atie na Facebook te. Alobi Yuyu mutu atiki mabele nyonso tu polele, aza komona yango te, aza koloba kaka mpona badanseuse ya Werason, alors ke avant bazalaka na Yuyu mutu liloba moko. Lelo en tout cas te, bato oyo baza bacomédien. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Kokamwa. Merci mingi, papa Roger. Ya solo mpenza, bato oyo bazali na bango kaka bacomédien, baza bacomédien na bacomédienne, bango nyonso tu baza kopotana kaka na kati na potopoto bango na bango. Bandeko babolingo, ata moto oyo bino bomonaka alekaka liboso ya kamera, azali kosala makelele, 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 bandeko, oyo babengi na nkombo ya Odombo. Odombo wana, bandeko, kaka na bangunda ndenge babwakaka ye, abwaka ngunda, aloba nini? Oyo azalaka soki soldat na ntango ya ex Zaire olikili, toyebi te soki ezali ya solo. Ntango mosusu ngunda na ye ndenge abwaka. Mais bandeko babolingo, tokoyebisa bino eloko moko ya solo, toza korévéler bino na bazi likambo nga naza koloba ko ezali likambo oyo toza koloba yango te mpo tosala nini, mais nayebi ete bato mingi basi baremarka yango. Ntango mosusu kaka na marche oyo basalaki mokolo oyo ya makambo ya Fally Ipupa, bandeko, papa Roger nzoka nde azalaki mpe na kati na bango, mais bayebaki te. Bandeko, papa Roger alobi ntango abandaki koapproche Odombo mpo ayokaka mpenza bamakambo wana mingimingi ye alobaka, bandeko, papa Roger alobi ete monoko na ye ebimisaka solo moko. Ye moko amituni, papa Roger alobi ye, mais moto oyo azali kowelela kaka koya kobunda makambo mpo na Congo, akozwa nanu ta te mpo anika monoko na ye. Balobi ete papa Roger abi monoko yango solo, soki aza koloba, libulu ya kikoso nsima. Papa Roger amituni, alobi mais aza na maladi na estomac, donc solo yango ko soki aza koloba na yo, eza kobima kaka tout droit, mpe eza kozwa moto aza liboso, donc sans problème. Bandeko, nde toyaki kocomprendre, tolobi: ah bon, yango nde ezalaka soki Roger Bongos aza kofilme ye, oza komona ete aza mpenza à distance, donc c'est que Roger Bongos ayokaka basolo na ye. Balobi ete monoko solo, solo oyo monoko wana eza nango, bandeko, balobi wana ezali ya ndenge teke oyo soki. Donc tozali kokamwa, ye azali kowelela kaka makambo ya Congo, azali koloba ete alingi nini mpo ete Congo ezala change, alingi ete changement ekota na Congo, mpe kogangaganga ntango nyonso. Mais ndeko, avant ya kokende nanu koloba makambo ezali ya 8000 km, nika monoko na yo malamu, nika surtout na lolemu. Ndeko Odon, oniki mpenza lolemu malamu, mpo lolemu nde ekangaka mingi basolo. Oniki malamu, oniki mpe minu na yo wana, nde obimi liboso ya bato, mpo ete papa Roger alobi mokolo wana olingaki obonga ye na solo somo. Vraiment ezali mpasi mpe mawa. Bandeko ba bolingo, tozali koyebisa bino ete il faut boyeba yango ete bato bazali bacomédien na ndenge ya kosakana te. Lelo oyo Roger Bongos akomi koloba nyonso tu oyo etali Yuyu Mutu. Kokamwa, oyebi ke toseka toseka na ndenge moko, tolobi mais oyo ezali likambo moko ezali kokamwisa. Ndenge nini Roger Bongoso nde moto abandaki kozwa mpenza Yuyu Princesse, lelo abwakisi Yuyu, akomi koloba nini? One petite wana, sa taille vraiment ne me plaît pas. Ah, Roger Bongos, lelo eloko kaka okomi koloba te taille ya Yuyu eza koplaire yo te. Omoni, donc yo olingaki ye na ndenge te, obandaki koaviser quelque chose ou bien obandaki kolinga ete bozala mwasi na mobali, puisque soki ezalaki makambo ya Congo mpenza, olingaki olobela likambo ya taille na ye te. Lelo Roger Bongos akomi kolobela taille ya Yuyu. Eh, oye moto abimisaki idéologie ya kozwa Yuyu, komatisa ye na camionnette na nsima, mpo ete soki aza koloba na parlophone, bato bamonaka ye quand même, mpo liboso yaki soki aza koloba, bazoka kaka makelele eza kobima na parlophone, bato baza mosika baza komona te, mpo ete Yuyu azalaki mokuse mingi. Nde aye kobimisa idéologie ke il faut camionnette moko ezalaka na liboso. Ye alobi ete soki ezalaki kaka soki camionnette yango aye, okomona azwi Yuyu, atomboli ye na se ya mapekala, amatisi ye kuna na likolo. Hey, Roger Bongos, vraiment bandeko, tokomona makambo ndenge balobaka kaka tambola na mokili omona makambo. Bandeko ba bolingo, ndeko mosusu awuti kokomela biso. Bandeko soki minei bakomeli biso, bazali kotuna biso mpo na makambo oyo etali ndeko Richard Lumumba oyo paraît-il soki babetaki ye masasi, ke masasi misato, soki 3 balles, babiloko moko ya bongo. Ndeko, mpo na motuna oyo yotuni biso wana ke ndeko Richard babetaki ye masasi, bandeko, biso toyebi mpenza bainformation ya ndeko Richard Lumumba mpenza te, mais toyokaki kaka te ndenge Roger Bongos moto abimisaki information ke Richard Lumumba balingaki koboma ye, mais oyo akoloba ete babetaki ye soki 3 balles mpe ndeko Richard Lumumba aesquiver yango. Mais nazali kokamwa, aesquivaki yango ndenge nini? Ebongo ye ndenge bino boyokelaki lisolo wana, ndenge nini bozali kozanga koyeba koluka ta kokomela ye ndeko Richard Lumumba na Facebook, mpo ete azali na profil mobimba kuna, mpo na kotuna ye ndenge nini aesquivaki 3 balles wana? Mpo biso bamakambo ndenge batutulaki ye 3 balles, toyebi yango te. Toyoki kaka ndenge bozali kokomela biso mpe bozali kotuna. En tout cas toyebi yango te. Botika kokotisa biso na makambo oyo toyebi te. Biso soki tosalaki ntango mosusu émission mpo na ndeko Richard Lumumba, tosalaki yango te na ndenge ete tozali mpenza bato tozali kati na ye mpe tosololaka mingi na ye. Mais makambo oyo ndenge bolobi batutulaki ye 3 balles ke esquiver yango, en tout cas toyebi yango te. Botuna ye moko ndenge nini asalaki mpo na koesquiver 3 balles wana oyo batutulaki ye na baassassin wana oyo bayelaki ye. Mpe tozali koyeba te ndenge nini asalaki mpo ete aesquiver 3 balles yango. En tout cas biso toyebi te. Na bamotuna bosili kotuna biso, boluka moyen bokota contact na ye mpo ete botuna ye motuna na oyo ndenge batutulaki ye 3 balles ndenge bolobi. Biso toyebi yango te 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 te. S'il vous plaît, papa Roger, nazongiseli yo maloba. Bandeko babolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Jumel Bill tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosiki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala déçus te nsima ya bangonga.